tata ya mwana elimo santo amen tata wa viso za lokolo ba komisa kombo ya santo bokati ba yoboya po ingi obasara yango selo kola ba kosala pa likolo Maria le sacco tende grâce mo consazalina yo organise ya boya ba bon organise pe yesu mwana wa yo Maria le sacco tende grâce mo consazalina yo organise ya boya ba bon organise pe yesu mwana wa yo Maria le sacco tende grâce mo consazalina yo organise ya boya ba bon organise pe yesu mwana wa yo Nkembona tata tena mwana tena elimo santo Nzambe tata wabokasi banso nkolo mozali siwade tata bana bayo bayi mokolo moye selo kola ndenge bameseni mpoya koyoka mateya mayo mpoya kosolola masolo mayo ote bayi bayo malamu batosa yo mpe balinga yo nkolo fungola bwanya babango fungola mayele babango ese bango kondima pote bango bakoka kozala ntango nyonso bayo obileko biso seko Mbete na vile basta. Liboso ya masolo nazali koinforme bino que puisque bazibisinga yango lobi émission moko ekoleka na télévision ekozala plein feu na plein feu wana ekosangana bato banso ya mangomba bakonzi to barepresentant na bango e bainvité na papa ezala mbongo lokola ngai nakokende na biloko wana kuna te bapale bakozala kuna papa nga aza mokindi akozala en tant que psychologue seulement et papa nga nzambe ntango akorepresente ngai na mayemaso mabiangemi éducation spirituelle enseignement ya makambo ya balembongi ayebi yango te na ye ayoki kaka sikawa po ayebaki te ekozala mangomba nyonso oyo boyebi nakanisi na bato ya magi mpo nayokaki bongo mpo tosolola masolo ya ndenge wana na ngonga oyo basalaka place nakanisi après journal télévisé soko bamoni eleki te loba bachange bango moko mais soko bachange te o wana nde information bapesaki ngai lelo tokokoba kaka na masolo etali Noël. Tout à l'heure au moins elekaki makasi tobongisi ke ezala mwa ndenge wana soki ezalaka na ndenge eshofaki wana tokoki kofanda boye malamu tobongisi ekomi bien tokoki kosolola nzambe mpe abongisi makambo mingi mpo ya bana baye a partir ya mobu mokoya
makambo mingi ya kitoko. Toloba mbula ya misatu ekobana na makambo ya malamu po ya bana nzambe ti libela ekozala kaka makambo ya malamu po ya bana ya nzambe. Yango nde sengeli sikawa tokanisa Noel tokamata date wana monene, date ya ndeko na biso Yesu abutamaki na ndenge bato bazali kokundola yango ezala rupture ndelo divorce ya biso na makambo nyonso ya mabe oyo tosalaka. Toloba soko otikalaki na mwa makambo ya mabe tala yango lelo lobi avant Noël, avant butu wana. Mais attention, parce qu'il faut éviter. Ce que vous allez là, mabe, mais que ça la makama mabe, na rubika ka. To kata biso na mabe la biso na makama na biso mabe. Na date moko to kama takaka Noël oyo ya 87 de départ ya moko na moko na makambo nyonso kaka ya malamu. Kopetolo motema ya moto ezali likambo ya moto ye moko. Tokoki kopesa mate ya nyonso ya kitoko. Mosoko na motema na yo ndimi ya moto. Nyonso ezali kaka pamba. Nakana na ino ndenge nzambe abandaki koyebisa ngai. Alobi te soko batimbangiste babebisaka te mbele yo obandaki mosala na âge ya 80 ans. C'est-à-dire, soko batimbangiste babebisaka te mbele kaka soko na kokisaki mibu tuku mwambi nde na ntango wana nalingai kobanda mosala oyo tovandinga na bino lelo kolanda mosala nzambe. Mais lokola bango babebisaki esengeleki te ngai na banda mosala liboso. Na ntango nzambe ayelisaki ngai makambo ndenge na ndenge nakokaki mpe koboya. Nakokaki koboya na ndenge nini? Makambo wana nyonso azali kolisa ngai nazalaki malheureux te mpo naloba bon sika nakozwa changement ya situation ya kitoko. Ngai ambassadeur nauti na poste mosusu nazali kokende na poste mosusu. Donc nauti na Uganda esengeleki naleka na Angola ambassadeur. Bomoni eza moke eza monene nini nabandi kotala nayoki oyo ya yebisi ngai video d'accord, mais nakende na ino na Angola soko navandi quelques mois ntango nakozonga na mission ndenge ya koyebisa mpe bakonzi te olobi na ngai natikala. Alobi okokende te. Mina ntango wana napasaki kotia mwa ntembe mpenza te, me nalobi quand même napandaki kopose bakestion moko ezalaki mwa makasi. Parce que na meseleke koyokaka esprit moko aza kosolola na ngai makambo utana ezalaka kini na ntango wana ezali wana azakolola na ngai liboso te ekomi mongongo mosusu e abandi koyebisanga makambo. Me bahypothèse mingi eyelaki nga na moto epesi ngai lokola mwa nsembe moko. Nabandi kosola na nzambe na mars le 9 1979 79. Alobi nakende na Bikoro uta kaka le 9 mars azebisa neti nakende na Bikoro nazali kokende te na lungu yawa nasuka sanza ya mer. Donc omoni tete natiaki mwa namonaki lokola nakokende te, donc nakokaki mpe koboya esoko naboyaki ezali kolekela ngai nini nayebisaka bino nalobi nakende na Angola bongo nsima na yo. Alobi bon namoni bakoza koinsiste mpo ya kokende na Angola. Okokende na Angola okomi premier jour bayambi yo, deuxième jour basaleli yo badine, troisième jour okufi ozongi na cercueil na réagir yo kokozala nzambe te mpo menase ngai pourquoi menase etiaki ngai na situation moko
de vous la monde la qualité esprit ou un aide mangai avec un mauvais esprit parce que esprit avec le mangai bossé avec le voté au cas où mokalobi ngana mauvais esprit ngana na ngambe na tango na neno afande na zetu mangai te azali kosola en dehors ya zetu mangai masolo ekomi mingi makambo ebele ayebisi mingi finalement nalobi na kayiki moto oyo akobisaka ngambe po bakestion na posaki il faut ezala ngambe mpo oyebaka so eza ngambe te okoyeba mpona eza na makambo mosusu ya famille ya biso ya kala mpenza ngai nayebaka yango na baboti na ngai me motu mosusu ayebi yango te na pose bakestion wana solo anga nano lisolo ya boye alobi oyo wana oza komeka ngai nalobi no nayoka naino asololi nyonso nabi ipo oyo peut-être azali kaka nzambe bino sikawa bozali na condition ya boye te bino boza malamu parce que ngai nazali visible bozali komona ngai te nazali koyebisa bino nyonso na expérience naza kovivre na makambo ya nzambe nga na bino donc soko moto azangi kondima se ye azali kondane ya kozika puisque na bomutu nange naza moto nzambe baza moto me ye alingi bamona ye te bon sikawa ngai nde bakomi komona na oyo nyonso eza koleka nayo mpo koloba te te ye andimi pourquoi pa ngai okosala boye te soko tolobi bon liboso balobi balebonge atondisi kaka bachômeur et tout ça soko natali baoyo bazali awa il n'y a pas que des chômeurs batiki angle wana babalobi mpo nini akomi na bato ya ndenge wana epana bolingi azalaka nani nzambe aza na bato banso influence ya maloba ya bato eza kokwisa bino sika bato komi na ntango ya moto akamata décision ya ye ya libela décision ya libela elingi koloba nini ngai na kosalela nzambe ngai na kolanda nzambe na kokota lisusu nzela mosusu ya pembeni te ezali mawa mingi mpo ya komona motu moko mama na ye aza kolamba biloko ezali na moto ayebi te mama na ye soko alobi naza kolamba esolo biloko eyokanaka ye po mama apekisi bakota na cuisine aza koyoka solo me alingi su kozela te akende koyibaka biloko iva mosusu bakangi bakende na boloko mama yebi te alako biloko ya mama na ye eza kolambela eza kaka lokola bino bokoki koloba te ete oyo ngai na bino toza kosala awa boyebi yango te bozali komona bozali na bapreuve banganga nzambe bakomi basalisi baoyo banso bayaka na lopango losantu boyebi oyo tozali kosala soko biso tokoki kosala yango na nguya ya nzambe te nani akoki kosala yango puisque bomoni boyo basalaki makambo ya minene na nguya ya satana nguya yango esi mabumu ezili nokati bapozinga question moko na urgence spéciale ndenge nini mibali bakoma mabumu minene boye mabumu minene wana soko ezali ya bonne santé eza problème te mais soko ekomi rv moto avandi na kiti akomi boye na baposition kako ya boye position wana ezali ya malamu te ozosolola yo na moto aza kolia mino azoka pasi donc oui mon cher oui on verra ça azolia mino donc aza na pasi bozali komona biloko wana nyonso na miso na bino mais peut-être nzambe esengeli uta lelo soko afungolaki bino bwanya wana te afungola bino wana soko nasali ndenge bozolia bapokwa nyonso ya mardi bozali awa badimanche boza koya bolingi boyeba nzambe or ye alobaki te esengeli natia bino nyonso mpo bolinga ye parce que bokolinga ye kaka soko boyebi ye puisque azali komona ndenge bino bolingi ye alors afungola bino oyo nyonso apesi nani bino te mpo te bokoka kolinga ye malamu
lobi nzambe ayebisi ngai nayebisa na banganga nzambe oyo bazali kosalisa bato nayebisaki na mosantu Anastasie mpo ya urgence spéciale na nzambe timanga mpo ya phénix na nzambe makonko mpo ya représentation nyonso kobanda lobi ti suka ya mbula peut-être mopepe yango okoma ti na sanzo kuna mwa mikolo oyo totikali nango mwambi to libwa eza matata mingi ezali nini bato basusu balokaka bango na mbula oyo ezalaki programme ya bango bakufa mais bango nzambe ayokeli bango ngolu abengi bango baye na lopango ya sanza epo ya bandoki na bango ezalaki bakufa na mbula oyo me bango bakufi te periode oyo totikali na yango 9 jours oyo peut-être na libandela sanzo kuna bato wana bakoyoka mopepe makasi mpenza oyo bokoki koloba meme bakokufa bato oyo bazalaki na programme ya kokufa na nguya oyo ezali kosalema na makambo oyo ezali kosalema mpo ya kolongola oyo ya mabe bakoyoka mopepe oyo wana ekobeka bango ekozala lokola balingi kokufa banganga nzambe bosalisa bango na kimia mpo babika kati bakomi na basalisi na bana nyonso bosunga bango na nyonso bokoki kosala nakanisi kobanda lobi yango nasili koyebisa bango na ntongo ti lelo oyo nazoyoka kaka makambo ya ndenge wana eza koleka ezali décision ya nzambe na ndenge eza koleka akoyebisa ayebisa donc soki omoni maladi moko asali réussite moko brusque yaka naye kaka mbangu na lopango ya sante po te tokoka kolanda yango puisque nzambe asili koyebisa yango nayebisaki lobi na baoyo wana nayebisaki bino lelo nayebisi na bana baso boyeba te mopepe wana oyo alingi olinga okufa na mbula oyo ntango nanini esili malamu te efetetile kabala na mwa mikolo ya mbula oyo na oyo nyonso eza koleka na univers ekoningisa yo esoko eningisi yo yaka mbangu tosalisa yo nakayisi banganga nzambe oyo bazalaki awa na butu bomonaki akele babimaki awa mpo ya kosalisa basusu bazalaki maladi parce que esengeli nabima libanda mpo napanza kimia na kati ya lopango mpo ezalaki ndenge wana bokomeka komibatela na ndenge wana yango ekitisa kondima na yo te ata mopepe wana eningisi yo loba mpamba papa balemboka asalibisaki biso ke mopepe yango ekoningisa biso bao tolingai kokufa me nzambe azali kondima ezali peut-être eloko moke mais kondima ezali likabo ya nzambe bosenge te nzambe kondima apese bino yango soki ozali na kondima basolution ya makambo mingi esizwami baye bazangi kondima bazali kotia obstacle meme na réalisation ya makambo ya bango moko soki tokamati mokano tokolanda nzambe esengeli alors tondima ye mobili na ntango nazalaki na bikoro nazalaki koteste bapuissance nyonso alobi na ngai sika okoki kosala boye na sali sika okoki kosala boye na sali sika okoki kosala boye na sali nyonso soko molingi ezalaki soko tozalaka na bikoro lelo mbele nasalaki te ezala ndenge ekomi boye te mbele nalobi kaka na ntomba mwa eza makasi nalobi laki ntomba ndingisa mai à moins de 10 minutes mbonge ya makasi ekosala ti ntango na koloba etika me mokolo moko nasalaki mpo ya en quelque sorte kopinir bapesher nateyi bango nayebisi te bakoka kokitisa talo ya biloko nzambe alobi ndenge wana bapaster na bango bazali koya bakambi ya katolike mpe bazali koya me bazokitisa kaka talo ya biloko te nalobi mbonge ekokita lisusu te po ete bapesher bakende na laki te totala ndenge ekolo biso toziaka na biso mpondu
bango bato balia kambisi mpe baza konyokola bato mbongo ekosala mbongo esali 4 jours mbongo moko ya makasi e bapêcheur basali lingomba na bango paster moko mpe naye azaka pêcheur ye na bato mibale bayei mpo ya koyebisa ngai te bakamati mokano ya kokitisa ntala ngolo misato ekozala dezali na ntango yango toyokani nalobi na mbongi esila esili le même jour na mwisi makoy azalaki gouverneur na mbandaka commissaire de région batelenga bango aye na bikoro ayaki mpa na ngai tovandi tolei esili alobi molungi eleki mingi balobi ti oyo ezalaki mingi na bikoro me molungi ekomi makasi na prene de yo omoni boni bato balobi aloba kaka na ye atia mopepe ekozala ti elebisi bino apres mbongi wana laki elalaki ekoki kondima te okanisa nde asphalte sika nayebisi bango na kosala me na motema na ngai nalobi mbongi esalaki makasi awa pendant 4 jours nalobi tika laki elali boye so nalobi nango eningana ekoningana lisusu kaka eloko wana nabimisaka na monoko te ezalaki na motema bon puisque basengi nalobi bon ntomba adikisa mai jamais ningami nalobi lisusu elingisi te bango bakei na maison de passage esika avandaki nabengi lisusu ntomba me eloko wana ezaka eloko nalobaki te nazongi lobela na motema soko nalobi bamotema esala te yango ete mai elali boye esali nango te nalobi te ifo nakota na sanctuaire nakoti nabengi nzambe nalobi me nini nalobi na ntomba mbala soko mine soko mitano eningisa mai te eza koningisa mai te alobi ozangi kondima avant oloba na ntomba eningisa mai yo olobaki te lokola elali boye ese koningisa lisusu eza nalobi me owana nalobaki te nakandisaki alobi yango wana kondima esilaki na ntango wana kondima ezalaki tu te mai te kokoki kotesote uta mokolo wana duti esila duti esila puisque moi lokola ndenge ezalaki makasi namoni eleki makasi nabengi ekouvrir ndeti ya nini emonaki te tout de suite ekouvrir mbula ebandi koya baza basangi bazalaki na ngai esika nazalaki wana mbula eza koya okoki koloba nango esala te natali kaka kote oyo ye azali kobanga wana ezongi mwa moke nali bokenda na bino kondima ezangi mpembe e a partir ya ntango wana okomi lokola oyo tokoki koloba bato ya magie balobaki okomi alors nzambe ya miniature parce que sikawa yo na nzambe bokomi ya harmonie parfaite ye atiaka nzembe te oyo aza koloba nyonso eza kosalema yo mpo oyo koloba mpe kosala na nkombo na ye ekosalema kaka nde na ntango wana yo kokoma mwana mpenza ya nzambe ya so nayebisa bino kala te ngai nakozala intermédiaire na bino na nzambe libela te moto na moto akozala ye na nzambe en face ata avandi na nzoto na ngai mais puissance na ye nyonso eza kolonyane nzambe aza komona nyonso aza koyoka nyonso aza kolanda nyonso nakanisi na bana mosusu awa na kati ya bana ya lopango na sante basusu basali bamiracle mpenza ya minene mpenza na ntango bazali kosala yango batiaka tembe ata moke te mais peut-être mbala mosusu amekaki alobi oyo nameka kaka lokola nasalaki biseti kaaditi mwa moke ekolonga te naloba kaka puissance ya invisibilité bato mingi batestaka puissance na bango relation na bango na papa balembonge na nzambe mobi na puissance ya invisibilité moto avandi lokola papa nga nzai pango avandi ye amoni ye azali kuna alobi invisibilité akomona ngai te pe aza koleka wana nzai pango avandi wana ayebani bien ayebi lisusu te aleki ne ate ntango yo osalaki yango otiaki tembe te bakomona mpe yo te mais soki otimwa te nze mpango lokola yebaka na demarche na ngai lelo akomona yo parce que déjà otimi tembe te vraiment bon soki amoni elongi te bongo demarche ekosala te
tokokutama ya sika tukamati départ tolongola mwa eloko wana doute na kondima parce que oyo makambo tokosala à partir ya mbula ekolia ti bambula nyonso ekolia nsima boyo bakosala yango kaka boyo bazali na kondima nayebisaka makambo nyonso toza liboso mpo ntango ekose concrétise bose souvenir que papa ebalibongi ya na batiaka tokosala makambo ya minene naino na bandi baguérison ya ndenge mosusu te esprit moko aza puissance oyo ya kosala bamiracle ya puissance nakanisi asali kaka mwa miracle na ntango oyo avant nakota retraite na ntango nazaki na retraite parce que na ntango wana ezalaki nécessaire tosala mwa bamiracle ya ndenge wana mais bagrand miracle na cadre ya guérison asali nga na seloko moko te nene te bamiracle minene oyo ngai na kosala na bino bayebanso bakondima bokosalanga eyango tokosala kaka na kondima kondima wana ekuta na oyo tokokamata a partir toloba ya noel oyo suka ya mabe na biso totikali kaka bandimi ya solo mpenza tondima oyo nyonso nzambe azali koyebisa papa ebalemonga ayebisaka biso etokende bokosala makambo minene nakanisi basusu ti mbula na mbula yo kobela esite peut-être moi bavers intestinaux oki moi nausée ye omelikisi contre vers intestinaux ozenyaka mabele peut-être nayebite mais kobela boye leka na champ d'appel leka na centre nakanisi ekozala te parce que ebongisami ndenge wana esi esili ebongisami boye bosoko mpe obeli mwa miyoyo to obeli mwa kosukosu bon leka babenga yango elongwa mais ekozala eloko ekobendela mizondo te ebayeba kozala na mizondo seke na ino harmonie ekomi mpenza parfaite te puisque ebongisami ndenge wana soki omoni mindondo eza kolekela yo harmonie ekomi parfaite te alors luka harmonie mpenza yo na ebale bongi ekozala malamu te ekozala malamu mingi alobaki yango dimanche bana mingi bazali na posa kaka tozala ensemble mosantu anastasia atelefone ngai koyekolisa ngai meme bana mosusu bayi kobombisa biloko ya kolia oyo ekolambema mokolo wana namoni deja bakani mpenza kokana fete yango to fete mpenza na ndenge ekobonga ebe tokosala na ndenge oyo bino bokolinga nzambe akobongisa po te tofete malamu soko tofete noel elingi koloba esuki kaka wana vi eza kokontinue vi wana oyo tokobanda puisque tokamati mokolo ya ndelo ya makambo ya biso ya mabe no ya malamu ya libela mokolo ya noel vi oyo tokokende na yango wana tokosala kaka oyo ya malamu tokoki komona ndeko na biso aza kosufrir te soki oyo ozali na oyo ye azangi okabeli mpo il ne faut pas souffrir yango mpe ezali mwa eloko moko eza kozongisa mwa bato mosusu nsima bato mosusu mpe bango moko bazali komitia na condition wana okoki kozanga ozali moto mais soki omoni te ndeko na yo oyo akoki kosalisa yo mais kendeko na ye toyokaki boyembaka yango mais boza korealize te balobaki kenda okozwa balobaki luka okomona mwana na nzambe aleli mingi liboso na yo opantelanga mobikisi nanga pasi nanga nyonso ekosila alobaki
ya ndako bakofungola yo monoko ya ndako naye ya likolo. Oyoki buyindi yango wana me mingi balandi yango malamu toloba kaka eteni wana touti kosuki mobikisi na ngai yo mwana wa nzambe me ndeko na yo oyo akoki kokabela yo na ntango wana aza kokabela yo aza mobikisi no te me mpo nini yo okoki na ye te akoki na ye kozanga peut-être me nalobi mot d'ordre ezali oyo azali na yango akabela mpe baninga nzambe ezali na principe soki osengi ye te ya otala kaka na biso alingi osenga ye me yo mpe senga kati ozoka soni eza soni nayokaka basusu o ngai nakendeke kaka kosengaka koyoka soni te ozangi transport kofraude bisi te parce ntango kofraude bisi bakokanga yo me luka mama mosusu ndeko na yo papa moko ndeko na yo yebisa ye ngai lokola moni naza wana mboka kofuta biso zetu eya kolega tomasa tokende bino mibale bozosolaka masolo na bino ya malamu puisque ya biso ezaka masolo ya malamu ye aza kofutaka babiso ti esika bokofuta probleme na ye eza wapi oza na probleme tuti bokobanda kosala ndenge wana nakanisi ntango na bino ya bisengo ekobanda soko tokomi sur eke lokola tozali na harmonie na nzambe tokobelabela te parce que kobela esilisaka bambongo kobela ebendelaka biso liwa tokomi na harmonie na ye tokomi ya bonne santé économie ya mwa mbongo oyo ezali kobebisa na bakisi ezali lisusu te c'est déjà quelque chose bon lokola tokomi ndenge wana biso bana ya nzambe tozali na kimia tozali na sengo toza na bolingo soko nazangi oyo nazangi nakokende epai ya ndeko na ngai akabela ngai nayebi te soko azali na yango akokabela ngai nakanisi probleme ezali lisusu te tokomi kovivre na ndenge oyo nzambe azali kolengela mpo ya mikolo oyo ekoya nsima me tobanda yango à partir ya le 25 décembre oyo pour vraiment tomilakisa na miso ya bato te biso bana ya nzambe ipare bato baswanaka bakofinga na awa moye te bana ye balemboki vraiment bokoswana toloba soko likambo moko moninga asali yo osepeli na yango te tozali na commission moko awa tobengaka yango commission sociale mamanga na nzambe zugu azali présidente mamanga na nzambe oyo mosantu anastasie azaka na nzoto na boyebi ye ye azaka présidente ya commission wana bamembre bazali ebele na mibali na basi yaka kofunda mwana oyo wana po te kuna bakoyisaka na bango basi te bapesele kaka malako donc ezala sur ke soko oke ofunda kuna bakobenga ye bapesi ye malako balakisi ye mabe na ye epui bapesi ye malako po amande ezalaka te condamnation ezalaka te malako mateyi soko commission sociale elembi yo po yo ozali récidiviste na makambo mabe bati yo na disposition ya eteye kuna bakoteya yo mateya kuna ezalaka soko bateyi yo esili okosala test examen mpo ya koloba te oyebi mateya ya evandeli oyo ndenge papa ebali ya bangana nzambe mosusu bakota na eteyelu 3 mois ya eteyelu dur e asilisi wana batuni asala travail ya fin ya séjour na ye na eteyelu donc oyo wana nde oyo toza koluka mpo nini tozosala yango mpo te tobanda komilakisa te tozali bana ya nzambe bato bazali na esengo na kimia ndeko na atuti yo pardon mais ate oyuti mpasi nyataka kipika wana asa alobi pardon yolingi nini lokola na nzambe non bana balembonge te biso tozali bato kaka ya kimia ya sengo mpe ya bolingo mobulu biso osalaka mobulu te
moyibi biso tozalaka moyibi te makambo mabe oyo wana biso te tokolanda oyo nyonso na malamu alors lokola tokamati mokano le 25 décembre ndelo ya biso na makambo mabe tobanda deja tikawa komilengele parce que soko omilengeli mwa mikolo oyo ezali mwa malamu leo toza le 22 depuis le 23 omilengeli obandi tika le 24 otiki mpenza na butu wana tokomi kaka minui pa yo esili otiki makambo mabe esengo bisengo na bisengo kuna nalo kuna nalo la banzelu bakole yawe nzambe kembo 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 na kembo kuna nalo kembo na kembo kuna nalo la banzelu bakole yawe kole na kembo bisengo na bisengo kuna nalo bisengo na bisengo kuna nalo ebale mbonge abembela papa kembo na kembo haleluya o kembo na kembo kuna nalo la banzelu yawe haleluya. Bien, lokola pokwa nyonso tozwa kaka mwa baminiti moke oya mituna soko ezali mpe nayanola soko tomeseni banika bazali na mituna bakoka koyena na nsima boso te tobanda kofesa na papa sabe mokonzi mbote bandeko banso mbote na biso papa nalingi natuna kaka mwa motuna po te bana na yo nyonso tokoka kososola malamu oyo oyebisi biso na oyo likambo etali pa oyo bazalaki na programme te bandoki bakoka kozwa bango na mobumo ye puisque ndenge olobi na biso te notre père abongisi te mopepe wana ekoka kozala ayebisi biso liboso te mopepe wana ekozala mpo te ata soki mpasi oye makasi oyebaka te soki oye na lopango okosalisa moto ekobika nde nalingi nazwa mwa précision lisusu wana parce que soki notre père alongoli makama nyonso alongolaka kaka na nyonso bon mopepe wana ezali nanu kosala lokola ebeta mwa moke mpo komema yawa yango wana nalingaki te papa olimboya biso mpo nini situation wana eza kosala moboye baba ya nzambe nakanisi ntango nyonso oyo mikakatano eyaka nzambe ayebisaka ngai nayebisa bino elingi koloba na mwa mikolo oyo bato oyo bandoki balingaka kolia bango na programme ya bandoki ezalaki balia bango mpe batika nzoto bakufa ezalaki boye na oyo ezali kosalema na univers na ndenge ezali kosalema nzoto ya baoyo bazalaki na programme ya kokufa ekozwa baperturbation lokola na baperturbation ya mwa makasi lokola rechute moko ya makasi esoko oyo wana ekoleka esengeli kaka boya na mwana na lopango bosalisa ye yango ezali mingi kointerpele banganga nzambe na sérieux ya mosala oyo basengeli kosala na nzoto ya bana nyonso oyo bakoya na pasi awa esoko periode wana esili nzambe akoyebisa nakoyebisa bino donc na oyo ezali kosalema na univers emonani te baye bazalaki bato ya kokufa mpe bakufi te bakosentir perturbation makasi toloba lokola moi ezali kosala nakoki koyebisa bino lobi lokola moi eza kosala makasi bato oyo babotamaka to bameseneke na mpio makasi bakoyoka pasi mingi
omoni à peu près tandis que boyo bamefene na climat ya moto bakusupporte mais bakuyuka pasi lokola moto abotamaka to na Kivu to na Saba to na Belgique to mpe na France te oyoki exemple wana papa ngana bamokonzi mbote bale balembongi mbasi mbote ngai mama mambonga motuna na ngai ezali boye papa mokolo ya noel ekotombe vendredi yango nalingi ndayeba soki vendredi bato bazali na bisengo ya kosepela soki mpe bakoki kolia nyama mokolo ya vendredi. merci mais nayebi te nakanisi mpo ya baye balandaki mate ya nzambe na katolike bayebi te na katolike baboya ekila ya nyama bavendredi nyonso sauf vendredi saint na période oyo nyonso ya pake eza boye te bon oyo wana ezali epai ya bakatolike epai ya biso toliaka sosi toliaka mbisi toliaka ndunda epekisami te nyama oyo ya mosuni biso toliaka vendredi te bon donc tolingi sikawa tolia nyama mosuni vendredi na kotuna nzambe soki alobi esili za problème te soki alobi na lokola vendredi oyo ezali noel te nga na otuna plito ye na otuna ye mais avant tozwa réponse totiaka na motuna biso peut-être tokolia nyama vendredi te oyoki mama soko bapesi ngai réponse nakoyebi mais na otuna ye ezo akoka kointervenir ye akoki komemela biso mokumba wana mpe tolei nyama vendredi oyo ya noel oyo ebongisamaka mingi taba soso banini yango wana papa nayoki réponse. oui oyo mama mambonga aza koloba ezali ya solo nsusu nayebisa bino boye soko ekila ya kolia nyama ezali bandeke bazali concerne te toyokani ekila ya kolia nyama ezali kaka po ya nyama ezali po ya bandeke te po ya bambisi te po ya bandunda nyonso te to bambuma nyonso te ezali kaka nyama ekila yango ezali kaka po ya nyama bandeke évidemment ndeke impure tokolia yango te mbisi impure tokolia yango te wana ezali règle ya l'économie nakotuna soko bapesi réponse bokoyeba yango ata alobi tosi malobi mpe baembo emboti mboto bana nyonso baembo emboti kombo na ngai mbowa nzebila papa naza otuna o mpona mateyo oteyaka biso ya kotonga omoi ata mosusu bovandi moto aza pembeni abandi kotonga moninga mosusu bozalaka naye bon na ntango abandi kotonga bon na biso bana ebale mbonge toyoki papa ebale mbonge atei biso ke kotonga moninga eza mabe ta mosusu basali mabe akufi eza lisumu na yo moto oyokaki oyebisaki ye te bon na ntango oyo oyebisi ye moto yango aza motema moko mokuseke soki ayoki likambo monaki asali mabe obie ntango yo oyebisi ake ozokisa moninga na mosusu oyo atongaki ntango azokisi makambo sikoyo ntango azokisi bon sikoyo bato babandi kobenga sikoyo songisongi na ndenge sikoyo atangisi motu makila mpo na mbeko anza mpe epekisami kotangisa motu makila bon lisumu wana eza sikoyo na motu anani mama nakanisi ezali clair yo opesaki ye nsango ya likambo oyo batongaki to balingi kosala ye mabe omilongoli na lisumu parce obangi nzambe ye sikawa abangi na ye nzambe te akei koboma moto ya yo nino oyo yo osalaki mpo ya nini mpo ya kobanga nzambe bon ye abangi nzambe te akei kosala likambo na ye moko ye ozala likambo kuna mpo bakoloba yo songisongi banayi bakoloba songisongi nzambe akoloba songisongi bato donc olingi obanga bato naobanga nzambe te papa mpo ya mokoma oyo boye ser mo batongaka ndeko na ye bon sikoyo naki oyebisa ndeko na ye
ndeko na yake ozokisa ye bon ntango azokisi ye sikoyo bayeba bando bamba biso mabanga na kati ya ndako balobi nga songisongisi bango nde bazali mabe mpo nini batongaka bango nde bato ya mabe nakanisi mpo ya songisongi nakoki koloba songisongi ezali wana te nzambe aboyi kotonga pasi makambo nyonso ya mabe ebandaka kaka na kotonga bato mibale to misato bakotonga bakoya kosala to komplo moko batia mobulu na mboka ebandaki na nini bon ntango bango bakosala mobulu wana mobulu bato ebele bakokufa bakufeli nini kotonga makambo nyonso ya mabe ebandi na kotonga nzambe alingi kotonga te parce mabe nyonso oyo bato baza kosala ebandaka na kotonga tosa nzambe banga ye nakanisi soko oza koka bato soni tokobanga bango toboyi kotosa tokobanga nzambe kosali yana toyokani merci papa papa ibale mbonga mote mbote bana ibale mbonga mote kombo nanga nyembo kasala oui David papa nasepeli mingi na lite ya lelo surtout na eteni oyo olobi badoto oyo ozalaki na yango na ebandeli ya kondima na yo mpo obandaki koyeba te soki esprit oyo azalaki koloba na yo na liboso ezalaki esprit ya nzambe to esprit ya mabe ya solo oyebisaki biso te tokoki kosala mosala ya koconvaincre bantu te kasi tomonaka bato mingi na bainquiétude balobaka na bible balobi na temps ya fin baprofete mingi bakobima sikoyo toyebi te profete nini tokolanda toyebi te moto nini tokolanda mpo tomonaka bato mosusu lokola bakadima bamukuna banani lisusu toyebi te bayebale mbonge kasi eloko nini tokoyebisa na bato wana bien merci mingi kipeni moto nyonso oyo amiliangi te ye azali ekelamo ya nzambe ata soko asalaka masumu ezali na moma moko oyo soko asarete mpe aleleli nzambe alakisa ye likambo nzambe akolakisa ye oza kokango kobosana te ke nzambe azali tata ya bana bana toloba mwana moko azalaka ntango nyonso mabe mokolo moko aye pa papa avandi abandi kolela papa nayebi nazali moto mabe na miso na yo nakoki meme koloba te kasi tala likambo naza nango papa kopesa na posa nzambe azali kaka ndenge wana yebisa na banso wana ata bazalaka magicien basambela batuna na nzambe nani wana ebale mbonge batuna na yesu nani wana ebale mbonge batuna na mama maria nani wana ebale mbonge bakoyeba parce que namonaki awa groupe moko pasteur misato bayini bango bazali église bazali baprotestant église ya soko évangélisation soko ya nini wana bon pasteur wana ye mpe évangéliste national ya communauté wana awa bana banso ebale bongi bazali alobi touti tout droit na retraite bapasteur nyonso ya lingomba tosanganaki tokendeki na retraite soko na centre nganda tokendeki kotuna na nzambe mpe na yesu bayebisa biso nani wana ebale mbonge abimi biso e na losambo na biso pasteur moko amoni vision balobi na ye ebale mbonge nde ye wana oyo ayi mosusu ayi komona ebale mbonge nde esika bino banso bosengeli bokende kosangana ye moko évangéliste national wana ayi ya bango ya communauté na bango ayi komona alobi bozali na nzela mosusu te nzela na bino banso epai bokokutana na ngai yesu epai ya ebale mbonge basilisi retraite kaka mokolo wana bakokisaki su mikolo nyonso te parce que bazwi 3 vision ezali kose répété badélégué bana basato baya oya koyisa biso nakanisi bana ya ebale mbonge ya kala bayebi lisolo wana n'est-ce pas
Donc, tina ya koluka papa va le bonge zalite. Nani abungi va le bonge. Bato ya maji ba ibi va le bonge. Bato ya kusambela pe eza ya solo kia lokuta ba ibi va le bonge. Kende kutuna Jean-Paul II na Rome, pape. Jean-Paul II azali mosantu, azali n'esprit saint na nzoto na ye. Ata ezali puissance mingi te likambo te, mais nzambe azakobatele na molimo mosantu azalaka. Ye moko ayebi nani wana ezali bonge. Na bikoro basango itembelekaki mindondo ebele tobenda masolo nyonso te me nayebisi na sango vicaire général boyi koma na Rome koma bipai nyonso basalaka charisme oyo molimo ya tolo oyo molimo mosantu abimaka mpe alobaka makambo ya tolo to na louvain botuna moto moko abimi nkombo na ye ebale mbongi avandaka wapi na ville nini oyo yaza bakomi mokanda na bango ekei lokola ngai nazalaki na bikoro na bimaka te babengi mwana na ngai moko navandaka na ye niese na ngai Christine wana babengi ye bayebisi ye bazwi mokanda uti na Rome barépondre bango balobi toyebi te soko ambassadeur yeli nde Yezu oyo ayi kobotama epai ya bato moyini na yebisi nalobi kende koyebisa na basango bakoma lisu na Rome ndeko na ngai Yesu Kristo azali vivant ebale mbonge mpe azali vivant confusion ezali possible te oyo wana ya Rome. Kinshasa nazali na bikoro mwasi oyo nabalaki na secrétaire na ngai depuis 1965 papa na nzambe nsaka ye wana fandi wana bango mibali bakei epai ya mbuta diangenda peleme bamona yo parce que moninga azali te yo tikala bomoni ye kuna na suka aboma bima mwa moke tata wana aza secrétaire na ngai depuis 1965 ti lelo oyo nganga nzambe nsaka bakei ye na mwasi oyo akima ngai akenda kotuna epai ya mbuta diangenda soko ebale mbongi nani c'est-à-dire mobali na ngai aboya na misala avandi na ndako abimaka lisusu te azali kosambelaka yebisa biso soko azali kosambela nzambe to azali kosambela magie mbuta alobi puiske mbuta ayebi na ngai ayebi mpe na mwasi wana abi bon kende ozongela ngai mokolo mosusu mokolo bazongaki ye akendeki lisusu te kende ovanda na nzambe taki mais mama wana akei kuna ntango akei mbuta ayebisi ye mobali na yo azali kosololaka ye na nzambe tata mozali oyo ayebisi nga makambo wana ezali aza ya protocole ya mbuta diangenda oyo azalaki kokotisa mwasi na ngai épouse na ngai epai ya diangenda ayi koloba na ngai en présence ya secrétaire na ngai awa na ndako parce que ntango nauti na bikoro mbuta diangenda azalaki kotinda mwana mobali wana po ya yebaka ngai avant akoma kokolabore na mbuta diangenda atindaka yawa plus de 8 fois kotuna ngai nakoma tembangisi donc nazali mbuta diangenda na batembangisi bayebi ngai nazali kosololaka na nzambe tata mozali nzambe malamu bayebi ngai lokona ndenge nini capitaine moko ex capitaine bongo quartier M avandaka na quartier M awa na ancien combat diacre to pasteur ya nzambe malamu na yebisi ayebisi na aidini abala alobi ndeko na ngai aza ambassadeur aboya na misala baza kobenga yakende na ngola alingi kokende te akei kovanda na ndako akomi kobikisa bato azali kosala soko maji soko nini yo okoki koloba na ngai nini devant bapasteur na badiaka mosusu aidini abala ndenge kapitaine ye moko ayebisa ngai atali likolo ti alobi na ye ndeko na yo ambassadeur wana azali na antenne direct
ye na nzambe tata mozali esuki wana te bato ya magie mars 83 grand conseiller ya Rose de Croix na Zaïre. Rose Croix ezali branche moko ya magie. Citoyen, membre du comité central Kalonji Ditung. Mais ayaki awa en tant que conseiller, grand conseiller à Rose de Croix. À côté awa na koumela te fona bima noki ngana zalaki na ndako. Ba yebi singa ite alinga kutana ngai. Ezalaki le 8 mars 83. Nayambi na ndako na ngai. Bakotisaki bafandisi na salon ngai na uti na chambre na ye na kuti atelemi topeseni mbote ebimi na monoko na ye ebale mbonge nous vous respectons beaucoup mais nous vous demandons de nous tolérer comme nous tolérons les autres. Ngai nalobi na ye, je ne suis pas venu me partager le peuple de Dieu comme un gâteau avec des magiciens. Vous êtes dans la magie, vous n'avez qu'à vous convertir. Alukaki, nyonso alukaki, moyen na pese réponse possible. Elingi koloba alobi na ngai, ebale mbonge tozali kotosa yo mingi, mais tozali kosenga yo. Oyo kelaka biso ngolu, tolimbisaka biso lokola ndenge biso toza kolimbisana. Nalobi ngana yaki kokabola bana ya Nzambe na bato lokola datu te. Uzali na nzela ya mabe ya magie, esengeli kakotika nzela wana, ola na nzela Nzambe. Abimaki awa, akei, abosani na voiture na ye ezalaki wana, chauffeur alandisi ye voiture kuna na balabala. Oui. Donc, bipe nyonso bayebi ndana bungi ngai. Mwana moko Kingsley Zairwa moko abotamaki na ba protestant bongo ba pasteur ya protestant ya kala bakamati mwana wana ya Zairwa na maboko babuti ne bakomi na yeti na Amerique ba adopter lokola mwana na bantu. Kingsley akoli kuna grand garçon lokola yo. Ayiya wana audience publique pour ya koyebi sangaite azi mukanda euti na baboti na ye adoptif bazali koyoka message ke balobi na bango baya epai ya ebalembongi bazali koya donc ti motika na Amérique bazali koka bango moko baya epai ya ebalembongi nana bunga tuzana mwana mususu ya biso mwana papa nga Nzambe ngongo azalaka na classe na poto na Belgique azali kolanda mate ya direct ya lopango le centre lokola naza koteya wana mokili mobili baza koyoka ngai bo bafungama matrice banso baza kolanda na bango alobi aza koyebisa ngai na papa na Nzambe poto za usura na nsima kuna na jardin na ngai alobi soko tiyo wana yiko kota na motu yezo menga ngo tiyo ekoti na motu soko papa bale munga asilisi koloba te okoyoka lizu likambo mutite piki na tanga kusita koloba alobi baninga na ya mindele na bango bazali koyoka ngana dolo bana lingala ye lokola yebi lingala za koyoka na lingala me baninga pe bazali koyoka yango na minoko ya bango clairement elingi koloba lokola na dolo bana lingala chinois za koyoka ngai na kichinois japonais za koyoka ngai na kijaponais uzako kaninga ngoza ebongisa mandingwa ndana bungi ngai bandoki nyonso meme bansendo kyo bazali aho bansendo bazali basendoki bazali koyoka ngai kaka ndenge wana en direct basusu basekisaka biso na Noël tokotia mokili mobimba en direct de la parcelle 5 soko biso tosisi fete te moto moko mpe bandoki banso bakolandaka koyoka biso ti suka fe yokaka yango biso esalima ndenge wana bayokaka okomona bala mosusu ofandi yo na noko na yo to tata na yo to nini
ozoloba na yawa azali distrait papa aza koyoka te azolanda en direct mais bato azo bazosala biso témoignage soko biso tofetaki na butu moko to na moi moko ntango tokotuna ye boni olandaki fete alobi nalandaki yango nyonso yembaka banzembo oyokaki nzembo nyonso toyembaki na fete na ordre na yango aza koyembaka parce que baza kolanda yango bana ebalemonge boyoka makambo wana te voilà sikali nyembo nani nabungi papa ebalembonge bayebi ngai te kaka baye mateli ekangema miso dipama boye wana bayebi ngai te parce que bazali ndoki te e bazali mpe magicien te bakoki koyeba ngai noki te bandoki oyo bayebi ngai baza koambrouye ye kolanda moto wana te grand magicien bon yebaki aza grand magicien pa yo bino mpe botunaka ata kotuna te bon ye azalaki grand magicien wana supposons même que nazali grand magicien un grand magicien qui sauve aza grand magicien ya mabe mais nakalipi mele bandimi ate wana un grand magicien oyo aza kobikisa bato bokendeke na mpo kasavubu awa kosala magie moto auti na mboka na bango ayi koya kobikisela bino bato awa kuna epai na bango bato baza na maladi wana bazali abikisi yo mokolo moko epuis lobi makolo ebukeli lisusu bon c'est quoi donc bango nyonso bayebi ngai nakanisi nasololi mwa molai kaka mpo ya kopesa yo baexemple wana banso bayebi ngai ntina ya koluka papa ebalembongo ezali te kadima ayebi ngai très bien basusu banso bayebi ngai nasepelaka mingi na bana mosusu bayaka koyebisa ngai bamessage ya banganga mosusu nganga mosusu akoloba yo koye epai na ngai te yo okendeke epai ebalembongo kobebisa biloko na ngai te parce que soko oye awa oyi kolukela ngai ndondo na biloko na ngai banganga wana bazali sincere parce que kosakana na mwana ebalembongo te to papa alingi bana na ye akotika moto asakana na bango na ndenge mabe alors voilà nasuki kisitane merci mingi papa ebalembonge mais soki okoyebisa biso bato mosusu tozoyoka bakadima bamukuna est ce que nguya oyo baza na yango eza ya nzambe to ya botika mais botika ya tuna mutuna nga napesa eka réponse moko soko olingi oyeba moto nyonso kende kaka na centre parapsychologique moko awa ozali na centre a b c d e f wana okoyeba parce que kuna na parapsychologie nyonso ekosalema mais biso tobengaka bato pamba te oza koyoka soko mokolo moko oyoki kuna na centre bimi kadima aza koloka moto kende alors pamisa kadima ntango parce que wana mwa ezali te biso tobengaka ndoki yaka wa te moto boye yaka wa te maladi akoya soko oyo bimi ozalaka ndoki na ntango wana soko ye kadima kobima ndoki baosambi te mais eloko nakozongisa en résumé kaka oyo nayebi ke nazali na afrike mpe na mokili mobimba bato oyo bazali na nguya ya nzambe mpo ya kobikisa bato to kosalela nzambe bazali mingi te oza koyoka ngai bazali mingi te monseigneur moko azalaka na rome oyo zambien boyebi zambien moko azali na rome asalaka baguérison ye ayebi na ndenge elekelaka ye te parce que ye ntango asalaka baguérison ange moko na don ya guérison nde moto alaka kosala baguérison le pauvre ayebi nini te ayebi nini te moto akosalema boyo bazali penza na puissance ya nzambe ezali kohabite bango en dehors ya banganga nzambe mpo basala baguérison nayebi bango mingi en dehors ya mwana ebalembongi oyo azali na kondima makasi okoki kosala baguérison meme bino mais naboyi bopratique guérison parce que bitumba yaka mingi esoko bazongiseli yo bitumba peut-être okokoka yango te ekoki kobela biso oyoki nazali kojuge bango te parce que nazali na ntina na bango te mais oyo akobima ndoki awa okoyoka ngai nayebisaka bato nyonso so eza ndoki na moto aseke ndoki bon obimi awa ndoki na parapsychologie eza ndenge wana parapsychologie appliquée merci mingi papa ebali
na balibonge ngoto kombo na ngai Lutumba. Oui. Papa, question na ngai liboso ya ngoi. Kala olobaki te date oyo moto abotamaka esika abotamaka na kombo bapesaka ye ezalaka na influence na vie na ye. Alors nalingi yo ndimbola lisusu ndenge nesalamaka en particulier mpo na bana oyo bato babotama na date de naissance na yo mpe na baoyo babotama na période ya Noël. Bien. Ba date ya naissance, lieu de naissance, na nkombo ezali koinfluencer bomoi ya moto. Okoki kochanger date ya naissance te, okoki mpe kochoisir lieu ya naissance te, mais nkombo bakoki kochoisir yango. Moto moko azalaka mabe mingi, bobengaka bana na bino nkombo ya moto wana ekozala kaka mabe. Tomona basusu okoka balobi nkombo wana eza nkombo mabe na famille batia biso bana te parce que bana nyonso bazalaka nkombo wana bazalaka kaka bato mabe. Boyoka yango nano te. Nkombo ezali koinfluencer parce que moto wana na bapuissance ya ye ya mabe to ndenge nini aza kosala azali kobebisa ezaleli ya moto. Lieu ya naissance. Lieu ya naissance ezali aussi na influence mingi. Parce que bisika mosusu ezali na puissance. Soko Yesu abotamaka na Bethlehem te, mbele peut-être asalaki makambo mosusu oyo asalaki te. Ozali koyoka? Lieu kaka ya naissance famba te, même ya baséjour mosusu. Soko Yesu alekaka na Égypte te, na ntango mindombe esalemaki, aleka na Égypte te, mbele peut-être asalaki makambo mosusu asalaki te. Omoni ndenge basalaki mpo te Yesu akende na Égypte, tala mosika Nazareth ezali, tala mosika Égypte ezali. Bati na mutu ya mokonzi ya mboka koyina Yesu abali oboma bana mike. Yebisanga ndenge nini bakokaki kokima mboka wana soko likambo ndenge wana ezala te. Na ndoto na Yesu Joseph kima na mwana kende nene Égypte. Na makolo to na ba ane tango bato bazalaka na ane te. Ba influence ya lieu ya naissance ezali monene. Naloba na tango puissance ezalaka mingi. Soko mwana moka abotamaka na bisika mosusu puissance ezalaki mingi awa na lutendele to na mbudi. Atuka sengeleka ezalaka na puissance mingi. Puisque na lutendele na mbudi ezalaki na puissance mingi. Mingi penza. Etolo mwana moka abotami na esika wana ifanga na puissance mingi. Bato mingi bazalaki kokende koteya lutendele te, mais mindele tango puissance ezalaka mingi bazala kokende kuna lutendele. Tuyebaka te ezomonaka mindele bakei weekend kuna kopema dimanche mobimba to samedi mobimba. Ndio nde bango bazali komona na miso na bango ya magie makambo minene ezali kuna. Donc ba influence ya ba lieu mosusu ya séjour ezali monene lokola soko tolobi mpo ya date nyonso naloba baaméricain baligi chiffre 13 te meme na motele na bango batia 13e niveau te eza boye papanga nzambe ipoto ezali bongo balobi chiffre 13 ezali mabe marchand na makambo nyonso oza kotanga baétage premier deuxième okomi 12e 14e soko oluki 13e étage ezali te. C'est une information dans notre commune ezali vrai parce que na ndenge na bango na magie na bango na continent na bango bamoni te 13 ezali mabe